Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Et voilà, notre caméra tourne déjà, mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs de BioNews Télévision. Bienvenue dans notre nouveau numéro, c'est la Chrétien avec Daniel Lebika Daniel. Et vous allez comprendre à qui mon invité d'aujourd'hui, qu'on va essayer un peu de voir, on va essayer un peu de débattre, s'échanger, partager l'expérience de son parcours par rapport à son boulot. Et juste avant de commencer, on va dire un grand merci à notre Dieu qui nous a permis d'être là, toujours en vie, en bonne santé, en équilibre depuis ces années-là. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, on est en vie, en équilibre, en bonne santé. C'est pas de nos efforts. Pourquoi pas aussi dire un grand merci à notre sponsor officiel FBT Misalane. Balobi, papa Paul Fikipo, na maman Nathalie Fikipo, pour Sala Moussala, les millionnaires congolais, papa Paul Fikipo, Baotambusa Mamba, BioNews qui a toujours le bosso. Un grand merci Nabino, c'est surtout qu'à ces grands messieurs et à ces grandes dames, vous nous suivez avec attention, soutenez. Aujourd'hui, je suis là avec mon invité, je ne serai pas vraiment rapide de lui présenter. Hein. Notre caméra est au Panzana. Derrière la caméra, il s'appelle Merlin, il va merci d'être là. Malgré la situation qui se présente au jour d'aujourd'hui, par mais on est toujours fort et nous sommes derrière toi et nous sommes de cœur avec toi et bon, tout ira très bien. Voilà. Il y a à fond la caméra, toi, on m'a invité à Bisso. Et papa, on y bien, oui, quand sur les athées. Donc, net aussi, il accident qui canne des athées. Est-ce que canne des athées? Oui, c'est ça. Oui. On a serré tout le plateau. Il m'a raté, Gogo. Ouais, ça va, ça va, oui, très bien. Oui, ça va. Il y a des grands messieurs, il y a des grandes dames qui nous suivent de partout. Il y a des autres aussi, directement, on va comprendre. Hein. Il est là, les messieurs. Mais les autres aussi, un peu dans le noir, est-ce qu'on peut leur rappeler, tout rappeler Bango Kaka, qui est un nan na plateau Daniel Lebika, au Bamba Panzante, qui est son biki ici. Ouais, vraiment, on a tout, on va parler, maman, papa, on a pu nous bamboter, bateau, va ébingate, au baébi, qui est Kenzo, va ébinga, l'artiste Kenzo. L'artiste Kenzo, tout court. Ouais. Kenzo, tu te réfères à Kenzo, c'est par rapport à Eric, par rapport à Kenzo. Par rapport à Eric Kenzo. Ouais. Et tu préfères Kenzo qu'Eric? Ouais. On a. Parce que Kenzo est salanga. Et salanga. Comment est-ce que Combo est salanga moutou? Ton moutou na salanga Combo. Nga siko Combo mte salanga. Combo est salanga yo à partir de Wapi. Ya Wapi. Na musalo na salanga. Est-ce que vous pouvez nous dire que les plateforme moko mte salanga moutou? Boss moko mte salanga moutou? To musala ya moutou moko boye salanga moutou? To chaîne ya moutou moko boye salanga moutou? D'après yo, ni salanga moutou? Musala moutou ne mte salanga moutou. Boss a salanga moutou te? Musala nde salanga. So osali musala na bien nde mte osala yo ke moutou. To amona yo. Po boss wana pa mono po musala na yo nde tindaki ya mona asepeli nango ou esali yo. Voilà. Quand on parle de reconnaissance, on comprend dans le sens dans reconnaissance. Yo na en tant que Kenzo, on comprend non so na comprendre on ni. On comprendre ngo na ba sens belé. Na ba sens belé reconnaissance. Le mot reconnaissance. Ouais, non, on a la forme belé, peut-être loco. Merci et la question non, on a reconnaissance par rapport à loco la pesaki. Ouais, il a vraiment la forme belé. Est-ce que vous pouvez reconnaître le mot malade pour moi c'est là yo merci. Ouais, merci na maman Iget Kamanzi. Je dis que nous devons que la ngam na banyengi moko ya basese. Merci na yo. Et dis-moi au jour d'aujourd'hui comment évolue le groupe parce que le lot maman Minundo a tika kibiso et puis ça qui passe na mitema batuno so Naza reconnaissant na Eco RDC cinéma na opportunité ba pesanga ya tia deux films oyo na carrière na ngai et sali vraiment marambe belé na toujours reconnaissant. Voilà. Bravo l'artiste Kinzo. Je disais maman Minundo a tika kibiso les cas tout le monde a confié mais ça il m'a dit nous sommes là qui blessé les lots continuité il y a parmi les combats en Katia groupe comment évolue le groupe est-ce que parce que ceux qui beaucoup les lots à Koufi apparemment ils ont un peu justement ils ont la tiraillement manque en maîtrise tu vois ou à lobby ou pas lobby ou imposé ou pas imposé comment évolue un peu au moins
situation ndenge ezokendele nayebi te yo mpo ozozwa part na kati ya groupe non ezokende bien parce que maman avant kufa alakisa biso da bolingo alakisa ke non mwana banga chef na yo sala boye bolingo wana yango wana lelo peut-être ezomema biso tokende ndenge tozo avancer par nanga nazaka da chef avant maman kufa oyo moko apesanga poste ya chef à répétition lelo na continue kaka ke chef à répétition président azali na bandeko mosusu vraiment tokende bien mambe ke petit à petit bien parce qu'alakisa biso déjà bolingo alakisa biso bolingo voilà parce que tout le monde a ba groupe belé leader azate pour mona ke bazala pena soudé moi passer voilà leader a profit na et comme artère monto artiste moi ya répétition il faut pas baigner na téléphone mais o abiso maman azate mais tout le monde soit fait na point na bino les deux jours en répétition il mora inde samba benga et puis que beaucoup est na retard au moment na ba ka belé pour mutu non surtout aka na souci ke komba mindonde bunga te quoi voilà. L'absence de notre maman au jour d'aujourd'hui et au jour d'avant, par rapport à Yazati, la continuité, il y a quelque chose de malgré l'effort. Oui, ils ont vraiment, ils ont makasi pour l'eau, sous tout le formation ici la guité, formation ici la guité, sous le bien côté, mettons Yazalaki. Abandaki au jour la biso eza lelo ya zate et comme vraiment passé le ba kozonga na libanda na ba groupe mususu ko kepe répétition que tala ozupe mo loko moko boye oye nango pour partager na bandeko vous comprenez parce que leader azate tala kaka formation c'est la IPT trop pénèse ali makasi mais quand même les autres bazoya ba mususu ya ça se fait toujours. Oui, mais la minute où nous avons biso batwaka la quoi ancien. Batwa sikana mte fongo li porte pour na bango parce que to lino biso moko to comme so soudé pena. To comme so soudé comme ça tant mbo ya wana et ça la bien pour to tamusa musala bien pour ceux qui bango ba yé biso mon non to fandisi maramute et pesa pena maramute pour des autres de côté songi yé maman mambo belé wana et ça la que groupe là. Voilà, on va faire une analyse avec toi par rapport il y a un contrat, il y a une chaîne, il y a il y a salaka boué, comment ça se passe? Et ça je sais pas moi. Bon, nous avons exemple mon qui est né tous à Awa, dans la ville province à Kinshasa, il y a une chaîne locale, il y a que artiste où il y a les garanties KMT, artiste où il y a les garanties BYMT, l'artiste comment ça se passe chez vous là? Je sais pas parce que moi je n'arrive pas. Parce que je ne suis pas artiste, on a habité avec curiosité, on a quand même les loups pour faire voir là, les acanines au juste. Et surtout qu'il y a une chaîne. On a dans les gagas, la preuve est que directement, du coup, il y a un début au Cameroun, que non, je me retrouve ici, il y a Cameroun, les loups, je me retrouve ici. Donc on dirait aux Aïki obligés de les cas. Ils ont un problème, ils ont un bitumba, ils ont au juste parce que aux artistes comme vous avez droit à passer le message dans la télé, nous sont libres. Mais comment est-ce que vous avez bon, sont des personnes qui ont été à la TV, dis-moi un peu, situation na bino elekaka nene toyeba na robenga kenzote aya na plateau na biso po ezaka boye ezaka. Ouais, merci vraiment Daniel Lebika. Moni pour na ba contrat oyo lelo biso to travailler na ba chaîne YouTube et comme bango monde ba patron ba chaîne wana ba mo komisona ninga mabe. Ba mo komisona ninga mabe ba bosani ke biso to ba artiste. To na signé no contrat parce que na boina travailler na yo kaka boye na signé no contrat parce que na za la salarié. Tu vois, na la salarié qui fin du mois na zo vraiment 100 fois ni nebimaka. Mais le ba contrat ya ba producteur, ya ba chaîne YouTube ba komisango ba kana ba ranking na bango déjà ya libanda ba memiango na kati wana signé contrat po yo ki n'allait pas moninga te. Vous comprenez? Akanga yo kako koma ya ye moko. Parce que ba contrat ba mo signé biso comme nini? A signé contrat po okoma kaka ya ye moko ki ndaka kuna te po asala moninga wana pasi. Yango wana pe ezoboma biso lelo. Ezoboma biso lelo mona pena ke non président Chapela ko benga yo ya ko tourner.
Ah. Le président Chapelier, l'artiste. Vraiment, Limbisi. Nous sommes en pleine émission à Chrétien avec l'artiste Kenzo. L'artiste Kenzo. Oui. Oh, Moutubalongoli. Est-ce que les gens ont moko oyo wolingo ebisanga na ebite? Ouais, donc eloko na nina yebisa mama tellement voilà. Eloko na nina yebisa ezaka ke Bololin Kemi film ezo beta mikolo et pas pour moi pape donc zoba ndingai. Na makambo nyonso na sala ngande zoba. Osala nani loko lelo yoko mizoba parce que peut-être aux en a regret. Te okosala pe moi sino trop. Osala moi si moko boy trop na vie. Osombela ba biloko ko somba te ba kabilo ba $150 ba $250 ovantse na ba point. Vous comprenez? Boyoka na pe libala na suka na ngo abali noko moko boy. Zoba nde yoti. Moni ngote potango vando lelo boule soma muto sala na bolingo wana. Comprendre? Na suka na ngota liki petit na salinga boy. Donc banda kala na mona iteke na izoba. Présobi ba lomoli opona na éviter Kenzo l'artiste au comme belange loko au longwe quelque part au comme quelque part pour ça zolo ba longoli opona a répondre nga ponga na zonga pa na yo rapide si ça dans naïm tabanda ko zogi pa na avec dans une posa bon loko na yo ki pa na ye ngasko na confirmer na zo na zonga so pa na ye longwe wapi ni wapi na longwe pesa na zala kiti tout ça na beno beti li solo te oh mais tout solo la to bandi li solo tout na nga li solo moko so to komi na point ya li solo ka mo nga lelo tu te retrouves chez lui oui OK Bololin Kemi c'est qu'il faut na zonga bo problème est nini parce que ta okokna kokota na yo na website biso lomwe pona problème est donc Bololin Kemi donc ndika na lo bazo bandenga moni ça bola mo belé te ngana ka bongo bola mo na sela ba fan ngana sela ba film toko na pesa ba ba histoire où ils arrivent ba fan so ba vandi ba lo bana ngana suka chapelet l'artiste merci de na sala ba bolingo ya gazon na sala ba nzela mokuse na sali ba mpifo ya makila ba Bololin Kemi yango yo kala mingi te ba ozo mona moloba donc na ye kutu nde pona annoncer moni na uti rep nga na bana ngai donc bana nga muto lo ngoli saka batu donc ye yo toujours longisa ba bon non ils ont été cité apparemment à cause de vraiment ma camboute mais donc surtout l'andel vraiment bien mais à commater à y ba au sat oui faut ailler ba ou à ça oui hein bon il y a une explication peut-être il est un peu dans le noir donc tu peux cette explication de la façon tout on dit maté donc dans le début quand moi na a uti rep moi lo ba mingi ate oza bana o ba o ya mikolo yo dozo mona Sophie déjà guerrière bato ba mesala ko mona mona ina ba film ya chapelet l'artiste bato ba yebi ke ni atelier donc nde pe sikoyo Rachel azaboye a opesa makamba ça dit lo ba longoleli l'artiste Kenzo ils ont un bateau au Kansate artiste de fois bêta ça n'a rien à voir bakanseli mabe na eloko moko boye oyo aza mwana na nga ayebi mambo théâtre te asala ngoti comprendre ngai muna l'axia be bateli makao basala ka ba jour ka boye ali batu bakanisa on dirait so indenge nini voilà quoi tant la loba ikaligula batu ba bayi eza mambo ka Bololin Kemi quoi donc so bandinga kai Kaligula mutayemba ngo nzembo eza roi kala karma pa mutayemba ngana lobaka Kaligula batu bakanisa imabe lelo na kununga te na lobaka Kenzo bandenga na ye pona annoncer l'artiste Kenzo vraiment na compatir na mawana opo balongolio place ba futa ko teme balongolio lo kamsanga lundi to bande musala lundi l'artiste na ye pona annoncer lundi to banda musala ipa ya merveille ya kumu apa ba solution voilà merveille ba solution ici ko pena ke na ngomela tant dans les bons tout ça là bon film soit tout ko ba chapelet l'artiste qui parle moi mon papa bana tamoli lo maman est-ce que vous pouvez rajouter quelque chose par rapport à moi ba rumeur belé je suis pas vraiment au clair ce que ça dit Rachel Rachel Yum de présence confirmé que Yum de l'ongol si Kenzo mais oui apparemment maman bongo que non on a l'ongol si Kenzo na groupe ceux qui soit disant ceux qui groupe na évité tu connais même pas les groupes na yebi même pas groupe nango naza na nga mpaya donc na sala pe théâtre té donc ba bia télé de formation de makam donc na
ye pas date na ngai azo former ngai donc na ye pas date na ngai azo former ngai yo mo yebika poto balinga mona mwasa pembe te balinga mona basa mwindu te donc amoni bo azwi chimie tokomi tosona bachombo te no tindo kutana mutu mobwe mutu ngo nani Kenzo mutu na ye komi okay Kenzo mutu apesaki numéro donc tosale G nandeni eza bongo kutu te batika Kenzo wata pemba ne kutu à l'aise mais oui dans ma photo oya singa kinga boy na ngande comme problème mais normalement donc na boki na ngali banga molili oh ça donc yende makambo voilà donc c'est ça un peu on a lingana ba pona Eric Kenzo nde yango ne so ba gulé na bandenge na bango so ke Eric ndem tapesa nga numéro donc les allons vraiment archi faux mais basengi ba photo oui ça dit place balongo Eric Kenzo mutu moko boye asala relation entre Eric yazaka na poto mutango alinga balingana na mona na groupe pour moi na groupe ça n'a rien à voir balingana bandenge na bango l'artiste Kenzo na tindelo moi 10 mois boye moni ni beaucoup na film boye paré likango na ngamo ya ye mais au vient na Kenzo na bien parce que bango mi balé et pas na ba yebani po ye moi na nga ezate ke Kenzo mutayela nga ye na yeli actrice ndenge mutu wana buli donc ye moi na nga utanda ku d'abord ayana na groupe na nga po talanga na TV au niveau atalanga na TV aye papa na ina osa musala mais tangu ba monia bosali boy donc moi je suis pas là pour ça et puis mambo loba ezate ke ngam na ebisi loba neti mambo ba photo lobi je n'ai rien à voir na yebi ku tota relation na bangoti donc ngana ebi relation ya musala na osala parce qu'on parle de photos directement du coup eza ba photo comment on dit photo na yo boy normal to ba photo moko boy ya ben donc faut comprendre il y a des photos hein on t'a ko lobela te hein donc ma photo mo sexy quoi yango nde makamba yango nde muntu wana zaki na posa na mais oui hein et après on répond nani asiki la yote tant on sait que non tindelo ba photo na tindela ke te puis ayo tombokela nga comment ça fait tiro tindela ba photo tenga fc non na téléphone te ya bien ko kanga donc vivre na photo sans photo ya vivre te bolinga ngo ya luka ya photo so ki pe ya téléphone on comprendre te so bolinga ngo zala non ndeni non comprendre mo te mais ndena boya ki e comme créer mo ba zigzag mo boy après bah c'est okende c'est okende ndengna loba pe boye bandeko na biso ngo pe to sara théâtre neti bana na nga o bana nga na profiter na pesa bango conseil na caméra omoni photo vidéo eza dignité ya mutu o to na TV to yaka na TV pour tout ça ba chrétien voilà to yaka na TV pour te éduquer mas mobali aza na besoin na osengo photo te o ebiso te ke sala vidéo na mona non futa biye yaka monana solo la boyoka ndenge na eto na yebite wana na oyoka ngo sur place en tout cas tangu na uti rep mambu nanina suspendre bandeko nende balobi non tika papa omoni to banda film oko bebisela makam comprendre donc bandeko na biso bana nanga o bosa musali pa na ngai boza rapena na mwani ezaka teke mutu mso pona 100 prudente moi 50 prudent et prudente na miche na nga moko ça dit pour moi nini ya na fungwa mana sala boy donc mutu akozwa to mona ngo exemple ban bastar rebelle mutu niti Neymar ba publier ya tayo pour moi vraiment pour moi benara yi pour na pembe lo est-ce que vous pouvez rajouter quelque chose OK na par rapport à analyse mamba ba photo est-ce qu'il faut kaka mutu faut pour kaka mutai ba kolinga il faut tingele kaka photo bon ya ko kamonde yango wana de komaka bo muninga film sepe na ngotina na photo en plus muyesu otinela na photo na mono no me mona ngati na film oh moko ta YouTube mona ngati do so wana beso mona ngapenza yaka kino mona ngabo to sola no en face kinango musu pa rosa a roya Kinshasa te po musu ko ya Kinshasa za problème ah so ko gate se ki fatala na YouTube nde dadi na nga fula ngai ngelo bitanya chimbalanga bi papa no saloma be pourquoi publier na Facebook boyo baby sayo mais ngabi c'est mon daddy voilà c'est mon daddy merci beaucoup le président Chapelier suka na yaki ya mingi na utirep biso le peta chaque jeudi na yaki mingi pour les artistes Kenzo to banda pour lundi to banda ezana bato mususu soka kaboni na mutu susi na mutu wana kufa ayoka tasala accident batuti zomona alors que mutu musu na vie beaucoup kabwana me lobo yo ki pe ka pali mutu mo boye ya mbongo quelque part yo ko sali yo bien ah mona c'est bon uzomona ngana vanda pe quelque temps na artiste Kenzo mais tango matière mo ko ma ba film même ambweke ngape na nga ya bénédiction comprendre ayaka epana nga
na bengi asali musala na zui caché na fouti. Vous comprenez? C'est pas que azé pas na nga o sali la nga bosala bo non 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 donc azana banzila na ye na banzila na nga na uti rep na nga de na lo ala ke mona papa masasi ke mona batu mususu ba mama susi na okende ko luka batu ko ba tourner film batu bo consommer bololen kemi so bandenga il faut continuer à consommer. J'ai bien rêvé ma solution. J'ai bien rêvé. Là c'est ma maman. Donc voilà donc Yakumu Apab. Merci mon boss. Continuez à continuer à m'embonner tout ça va filmer tout le monde pesa. Ba o batangela ba tout va filmer ba o belande. Pour finir par rapport à l'analyse pour le banini to ko pesa ndeko wana conseil par rapport ya ba demande na si c'est le vrai amour. Bino bozara bongo lobo yoka ote toke parke. Toke boye boye monsieur yango ko tozongisa. Tangi komba moto te tolobika yo moto osala bongo tika ko kozwani te yo moto moko be bala na batutu ata yo moko ils en sens. Voilà. Ouais, on a koloba soko sala bongo donc tika bana bato mikieto ya bikolo ba mina banda kuna bango to ba oya ba samsana bango donc ombrier bango te papa wa mukolo makasi kavi na vraiment sala vraiment na ndenge sengeli kolka teke no sala kana basima bana bato batindela ba photo mo salité donc et ça vraiment bien te hein am kolo pesa respect ba peso pe respect on a koloba yango wana. Merci beaucoup. Là, c'était les artistes s'exprimer par rapport à notre analyse. Comprenez. Merci beaucoup, le président Chapelet. Et là, juste une surprise au bas côté là, il directement on a gardé ce plateau. On n'avait pas de choix, il fallait juste tout s'adapter à la situation. Oyo et se présenter le lot avec l'artiste Kinzo. Eh, de quel écolo, et ça fait quand même bien. Et ça fait quand même bien, de voir Bastar s'exprimer par rapport à l'actualité, par rapport à la circonstance, à la situation où il se présente dans la vie de sommet. Moi, je n'étais pas au courant que Longo, quelque part, place aux arrêtés, quelque part, je ne sais pas. Ce que dis-moi d'abord, Longo, au Komi Wapi. Je n'ai pas parlé pour ne pas dire que c'était trop. Non, na Longo, Nazali Soussou. Celui-là, c'est Bayebengaïté. Naza pe na komi place morote mais na komi pe na libre indépendant partout bo benga ngai na jouer à la top vision mais Eric, dis-moi un peu pour être un bon artiste et artiste il faut juste oser la dépendant ou indépendant. Il faut oser la indépendant. Oui. Maintenant tu te sens à l'aise? Oui. Mais quand même, tu as des regrets. Vous en avez regretté, vous en avez regretté. Oui, non, on a des regrets belés parce que il y a mingi place où on a zalaki pour travailler. Au moins, ma vie, il faut toujours reconnaissant. Peut-être que ça a baki ça il look comme repos na yo. Ça la bien il faut là sous la porte. Mais yo Eric Kenzo. Talongolissio mona moi ça zolo pas n'habité qui makangu to nini parce que moi mbri les cas qui a les gens va comprendre des ba yo kaka donc mais mingi za film ya Chapelet. OK. Ouais, film à Chapelet parce que place na zalaki balinga te qui na travailler na Chapelet. Ouais, Chapelet za ndeko nanga o to bandi lelo te to bandi kala Chapelet soka lo mwa ka place wana jamais que nga ko comme ça Chapelet ne minanga. Alongwe parce que dans ça les simbité à qui ça la maramna ye mais les lots sera béni ndeko na ye aibi que non mikolo peut-être kuna na tourner té vous comprenez a benga moni que non moi pia kapé ko ti bani na benga ndeko na ngayo sa musala azwa Netflix que oh yo po esunga ye mabezate na oyo sala musala parce que na tole ko maman moko boye penaki sans téléphone mais na travailler à place moko boye mais na sans téléphone ça ba un mois na ba quelques jours na téléphone té mais na travailler à la place mon robot. Vous comprenez? Comment est-ce que on doit exceptionner que rendement il y a malam vous a quitté? Non, parce que non c'est ça non. Non c'est ça. Mais tant que bêtis va me récréer. Là donc il y a tout on a sangi ça. Au monique ou à bengi ndeko non yo sa musala ne plus que moi boye bike moment na minute à côté ça. Et bike na moment oyo ndeko na ngai azo kokate de biso ba kinwa to lobaka a kokate soka ya zu moi 40 to moi 30 sur le transport et go sunge mo mafuta moi crédit moi banini moi na ke ko jouer pas na ye et
esali ke place nazalaki bamoni basepeli te ndenge makambo ezalaka ke soki moto akei ifo ye azala na coin na ye bino mpe na coin na bino ntango na ye wana na travaille eluka problème ntango oluki problème ndeko oyo aza na ye kaka relation oyo bakutanisanga na ye ke basolola tutututu solola na ye normal eloko moko to ya grave yaki te naye kodécouvrir ke azala akota aza actrice ya chapelet faut comprendre naye kodécouvrir les jours naye kotourne tourné mobile aleki ya branli na film mobile amena na film moyo tobima nini bolole nkemi epai ya kumu ya papa ya mère reve papa film balongoli ngaka mpona film oyo mama eve yango wana to naye kojoue esali ke bamoni na motu oyo bakutanise ngai na ye bamoni lokwa ngani muna memi kuna na nzoka nde ye aza déjà artiste ya kuna oui yo moko oyoki ngai nayebaki na ngai te les jours namona ye makanisi mpe bana ozala te ke namona ye déjà une fois makanisi ezalaki te to namoye comprendre peut-être eza ye les jours nazolinga na expliquer place nazalaki ke la fille oyo asalaka nde théâtre parce que nga nayebi ke aza mannequin ekrele nga problème tutututututu wana yango lelo esali ke na se retrouver sur place nazalaki te ayi mannequin aye neka théâtre wana azalaki na ye kutu ayebi mamba théâtre te nde nalandeli explication chapelet apesi yo moko oyoki ayi mamba théâtre te ye mutu aforme ye mutu akomosani ngai nakutana neka mpo bakutanisaka ngai na ye voilà yango wana ecrée problème lelo oyo kutu enge ezala mabe soki peut-être emsu nalingaki la fille parce que nalingi la fille te naye kotourne photo nini bu totourne na ye ecréer siko problème ebimi lowa ngam na mingi na rôle nga na joué mobile ya mena aleki ya branli ye azalaki camarade ya la fille ya mena wana vous comprendre la fille abande onyokola ngai siko aire moko batableau asalaki yango na ye par rapport nazo expliquer comportement ya mamasta na ye mbala moko bu namoni ke bakangeli nga bafoto eza awa non yo na la fille boye bombe ouais lelo oyo nazali sous place nazalaki te mpo na ngai vraiment eyaka pasi na vie fo ozala toujours reconnaissant nabundi mpe mwa trop mpona ya place wana nazalaki mwa ya malamu mpena na cercle bato babande omona nasali vraimen ebele mpe kuna mpe esaleli nga mwana Vous n'avez pas eu le temps d'échanger? Non, parce que les artistes viennent de s'exprimer ici. Oui, tant qu'on a lingi na expliqué que ezalaki boye na se retrouver na tournage parce que dans ndeko na chapelet c'est limité. Non, ba pesa nga chance te ba na bayokanga. Pesa nga chance te après quelques minutes na mona ka boye bu ba retirer nga na groupe na biso tozalaka. Mo ba ndeko moko ba mo benga nga batuna likamba ngo eza nini po kamusepe bango. Naboyaki komemamema ngo likolo nga bino ndeko botravaille bosala boulot na bino mais so tokutani tosolola ngo parce que fo moto ayebaka eloko nga na longoli eza yango wana ezala te ke alongwaki asalaki bo asalaki boye te ocomprendre place tozalaki bamonaka kaka mabe mais batala bolamu non banose te abengaka bo akati mbala moko bu oza bakombo tu o wana babengi nga bakombo tu babenga bato ya mabe babengi nga oza ndoki otrahir nga eza oui oyebi ke nafandi nga moko nabika merci bafingi nga vraiment bafingi nga ndoki otrahir mokili eza mabe tututututu kongo na biso ekobonga te bamakambo ebele po kaka na ine kotourne pa chapelet yango ecrée problème. Mais à faire ma photo avec la fille, ce sont juste toujours dans le même lignée, quand même problème? Non, il y a pas photo na ima mona te. Il y a pas photo na yo kika nde pa oloba awa na ima ba photo te na yebe loko te. Wana peut-être même sous ndenge bango na bango ba solo la quoi. Et si je comprends bien, la fille parlait déjà avec la personne oyo ça qui n'a pas la. Voilà, ouais. Ah OK, donc la personne au bando soit na né avant de senga ba photo. Ouais. Ah OK, ba photo sexy. Ouais, na yebite. Non, on a évité, ouais. Ma photo ndenge ya lobi wa biso tuto yoki na bato Hollande biso na bandako. Ouais. Yango na eza na mingi na kota côté ya bangamne ba photo te, mais mingi na côté nanga. Na ba
maramutu na sali pena place nazalaki malgré kuna pe salelinga moi opportunité ya kosala musala ke bato mosusu badécouvrir musala na nga mais nga nasali mpe mo ebele nasali mpe mo ebele nasi bandeko mosusu mwa moko tosola na bango libanda bamonaka koma mosusu bakosala mo eloko moko boye nga nde motu toujours ezalaka kaka na nkombo na nga bamakambo ebele mais yaka mpasi na mawa yaka vraiment mpasi na mawa nga nakokoma jamais ennemi ya bandeko na nga parce que bango wana nde tosala na bango mosala moko yo koya lobi oleki na yo mais bango babandeko na nga mosala nga lelo oyo nabundi vraiment mpo na place wana yo ndimaki lelo oyo nga na bandaki na soir na ada na pembeni mais boye nakosala jamais devant caméra mpo ekokele nga problème nakosala anniversaire na nga boye ada ye boye bwa kabeli nga mwa $100 mwa $50 mais soki caméra ekoti wana boye esali problème. Il y a plus l'amour parce que en fait le problème toi ceux qui monsieur ya photo yo a un problème là le monsieur qu'on a tout comment dire à ressembler nyonso donc tu peux pas. Oui. Vous m'avez dit que mais c'est OK non parce qu'on dit ah il faut les gars bon si on a des problèmes parce que tu es ici na plateau na biso mais par rapport à makambo etambola kati ouais yo pose la question kuna te ozara su kuna te ah ouais kuna place ozala kati moi je suis pas même pas mais tant ozara su kuna te so ba moninga na yo les passés ne revient jamais mais tant ba moninga na faut problème so ba moninga peut-être na fandi bona Merlin ni wa problème mais ce qu'on dit na zali su kuna te ni na fandi na obo problème c'est pas les attitudes c'est juste le fait c'est ça ouais le fait c'est vraiment ça pèse hein il y a un monde parle monsieur Sobiba mais qu'est-ce qu'on peut dire qu'est-ce qu'on peut retenir au jour d'aujourd'hui l'artiste Kenzo par rapport à l'actualité on peut te retrouver où si les gens peuvent vous appeler pour réconforter parce que vous avez dit qu'ils ont un regret vous appelez tu n'attendais pas et traitement tu peux commis courage mon frère d'avoir compliment la part d'un mais pour le bani il faut te retenir avec moi ouais vraiment même par numéro même par mail même par comment Facebook je sais pas moi ouais merci vraiment na ba maman ba papa na respect o na zana ngo pa na bino bato tout boye bengai place na zalaki vraiment na yebi ke ba misusu sali bango pasi ba misusu spéciali bango esengo vraiment boye bakina za sukuna te na za pe place moko songolo pakala te na za nanga partout so ba benga awa soki moto afandi akanisi ke Kenzo fa jouer na film na nga na oya na jouer soki pe ke mutu moko andimi pe apesanga film na koma na c'est déjà bomona mo écriture na nga bomona ba titre ba film malédiction bomona baloba kaka bomona ba gag na ba chaîne ebele bomona mona vraiment et osala nga pe bien et osala nga vraiment bien na lobi ka vérité na lobi te ke pona manquer mutu respect na lobi pe ka te ke ndenge ezalaka soki mutu akabona mutu falo mabe mais na lobi oyo eza vérité même si nzambe na likolo aotala ayebi ke na lobi vérité vraiment na bato tout oyo bona besoin na soutenir nga na ba conseil na ba prière financement makambo ebele vraiment bobengi nga na plus 243 81 030 2014 plus 243 81 030 2014 ou bien oluki nga sur Facebook obeti Eric Moulasi omona nga mama mindondo akufi pour petit kali tozobunda na bandeko malembe toi pe na besoin ba soutien na bino ba soutien na bino esala biso bien parce que komba mindondo ebunga te boyebi koma mindondo abandaki kosepelisa bino boyebi koma ya malamu asala baconseil bamambo ebele po komba ebunga te la succès ezali tozotravaille basenti ya bombo bazali toza na Philo Bercy toza na président Emma oza atikali comme président na biso banono malongi bato ebele tozotravaille toa besoin na basoutien na bino talaka toyaki na répétition tosilisi nde oyekanga nga omoni nga mpe mais esala bino mpasi te nakolukaka alobi makambo ezala bien lelo bandeko ebele baplace oyo bazalaki wana baotambola bamituka biso toyaka makolo mpo kaka kolinga kaka place moko mingi oui naoloba ngo na mpasi oyebi ke lelo okoma ofanda mpena boye mpo kaka ozwa peut-être telefone efo benga motu mo obete matolo na poto mais mo mosala nasalaka voilà place nazalaki pourquoi rester là où tu te retrouves kolinga siko motu wana mingi
parce que nalingaki epela. Donc par rapport il y a tant de sur tiré sur place au Sam Moussala vous avez payé. C'est ça. Mais payé. Mais tu vivais comment? Na ba matolo. Oh, tu vivais des matolo. Ba matolo so na fandi boy peut-être na bengi eza nini. Mama Iget Kamanzi, Mama Agnès Ilunga akoti moi nini basaleli oni. Fandi boy bu obengi Bibi Shikiaku, autrement dit B Majeskin, Assalé Lolo. Au Fandi Bobengi, Edwige Kabout pour 3 fois star. Maman Patricia Assali. Assalé Lolo. Au Fandi Bobengi Bobette Feta, la patronat. Écoute, tout ce bengi peut-être à 15h, M. Soussiborouma 17h, au moins on a fait Assalé Lolo. Tu comprends? Ouais, mais si on a Moussala. Tu venais de ton boulot, voilà. Rien. Ouais. Si on a Moussala, on a Moussala. La fin un mois, quelques semaines, on a téléphone. C'est lui qui ne travaille pas. À l'IAD. Mais non, tu travailles où l'IAD? Tu contredis la Bible? Non contredire bateau mokili ba vraiment bateau kaka ozomona na fandi un mois na quelques semaines sans téléphone parce qu'il y avait rien comme revenu. Est-ce que faut qu'on habite à Matolo? Il faut na senga Edwige Kabout, il faut na senga Claudie Galiane, mais il faut na zongoni na musala même sous téléphone peut-être yaki na nzela tournage à Chapelé ozomona ngalingaka bongo naliande na musalo na osala mais yango wana na pesa exemple bandeko wana musu ba place ba osala wana lelo monike yaya ngo peut-être même sous yo lekaki na ba vitesse na bata wana mais tango ya j'ai moi visibilité maman belé moi car moi nini moi nga lelo mama kolo kaka na nayebi kende na tikali na ngai indépendant tu auras tout ça na kozwango na rapidité na facilité parce que kolo azana ngai Parce que quelques conseils pour nos artistes comme les Nyonson et quelques conseils pour les producteurs et quelques conseils aussi pour les fanatiques, les téléspectateurs pour votre abisso de partout en tant que star. Kenzo, l'artiste. Ouais, vraiment conseil na nga na bandeko na biso tout ya bandeko na nga ba artiste et comédien. Vraiment na osenga ka tolingana solo vraiment omoni so ekomike oye ofandi na moninga na pembeni e moki otongi ye et ça la bien te yango ozomona lelo bémission komosala masalama ye na nani baoyokana te na nani baoyokana te ekomosala propreté vraiment tolingana ya solo totika na kobomana soki omoni ke yo oleki no moto oza danger yo momi yebelaki oza danger mais kolakisa yango te tout le monde ayebaki yo oleki ye et ça propreté na baproducteur vraiment bino toana besoin na bino mpe boana besoin na biso ezalaka te ke ekoma okoma loka biso nde kaka toana besoin na bino non et sa propreté bopesa biso bofungola biso porte tozala libre soki wana besoin nanga na ye na sali yo mosala soki opona mpa na besoin nanga na ye mpe kuna ezalaka te ke soki yo ozaka na besoin nanga nazalaka ya yo moko vraiment esa propreté. Le revenu surtout kozala kodia yo mo c'est pas un problème mais le revenu c'est ça le problème parce que si tu vivais à l'aise tu penses même pas ok non voilà mpe na bambongo oyo bopesaka biso na bafilme ya vraiment bambongo oyo te oyo mpena tokoki peut-être kofuta ndako kosala boye kosala boye so nyonso na bambongo yango tozwaka eyaka mpasi mais tosalaka yango kapo tolingi mosala na biso bafani oyo batalaka biso basepela kaka we po soki mpena na bambongo wana nde tozwa yango tokosala babulo tosala te mais tosalaka befort oyo kapena bozwi bambongo ndambo mais obakisi mbongo no moko ya poche oyo peut-être motu mwa pembeni gere esenga tindeli yo obakisi po histoire na yo filme no ekende bien vraiment côté na bobongisa vraiment surtout mpe yo moko mpe so producteur yo mpe opesa bato so nga na yoka eke okomi producteur ezaka nde voilà yango wana sikoyo na bato tu ekosala vraiment bien bosunga biso na bafani vraiment oyo amoni ke nabeti libaku alimbisa nga nalobi yango teke mpo nabimisa motu moko mabe me nalobi ozalaki na motema na nga baoyo bafingaka bofinga kaka baoyo mpe basalaka so mpe nini basala kaka me nga nayebi ke nalobi oza vérité na place nabomba na motema nakomi libre na retourne partout place tu bomona ngai na retourne o nini mais bandeko mpe boza baplace wana bofungola mitema mpo mosusu bokangelaka motema mpo nazalaki place wana ekomi mpe bongo nde peut-être nazalaki kuna rankine ya kuna na kuna okaka te nalongwe kuna nde balongoli ye mpo nalongo te nde balongoli ye kuna ayeboye te bango bakotelaka bato akotelaka moto akuna ajoue te bofungola motema baproducteur
boyebisa mpe bandeko wana bapapa na biso dadadi Armelo banani bato belebele kaka boyebisa bango tosala mosala so nazwaka bien babenganga bakangelanga motema te tosala bien nakopesa mo bambote. Oui, rapidement, votre Ouais. numéro aussi, si possible. Si Ouais. ça ne dérange pas. Ouais, napesi lisusu mbote na nga na mama Agnès Ilunga grâce à Londres. Mama SP Balonga ntango omoni mama Agnès Ilunga mama SP Balonga merci parce que oya kolela na biso mama na biso Solange Mindondo nabosani te Edwige Kabuku 3 fois star mwasi apembe mwasi moko ya solo oyo arespectaka makambo na ye Edwige Kabuku oyo ya Kumu Africa TV ye azalaka na Kumu aza na chaîne na ye Kumu Africa TV napesi lisusu mbote na ye moko papa na biso Kumu wa pape ya mère ve basolution Kumu wa pape ya mère ve basolution bambote papa napesi mbote lisusu na mama na ngai Igeti Kamanti HK na kati ya Canada nabosani te Claudie Galiano Géry Zinga la merveille Jeff Bokule famille Moulasi Mobimba Kachala Moulasi Serge Moulasi Amelia Moulasi bona oyo ya ngai Gisèle Zinga Gisèle Dimangele pardon do ya Zinga boza vraiment belé bino tout bolingaka nga ape nalingaka bino be majuscule Bibishi Kiako babosani te Normi Makaya mama na Divine mama neno na kati ya Italie Normi Makaya ya oyo yango wana merci na baconseil yo oyebi kaka nde tosolaki vraiment bobenganga kaka bobenga ngai oyo palandi na suka boyi numéro na bandeli plus 243 81 030 24 plus 243 81 030 24 kobenganga mpo finganga te benganga mpo openga conseil kokanisa pe te so obengi kaka na kobeta matolo naka nanga bongo te benga ngai ya kobakisa esalanga bien merci na Merlin Niwa babi lisu moko emonaka mosika Merlin Niwa merci na bascénariste déjà babanotianga na bafilme déjà avant Tino Matuza coach Tino Matuza natangi kombono parce que déjà nayoki sango ke naza déjà merci na batutu merci na yo Daniel Lebika on a se retrouvé na plateau oyo Je n'entendais pas même. ouais Lelo, ça- mais lelo na se retrouvé awa C'est bon d'être ensemble. Il ne faut pas que vous en avez participer. kasi po bakangaki ngai Pas pour les Américains. Que mon frère, qui est pas dans ma tête. Tu sais encore. na Tedon Mobutu napesi bambote place azali ouais na Matadi tofanda moi une Pour semaine rien. Pour rien. Pour rien. ah Tu te déplaces pour rien. Tu te rappelles encore. niti lobeta Tu te déplaces pour rien. Il risque. kolia komela kaka Il risque. Ah, magnifique. mais ezali kaka mpona kolia komela mama Nifine merci na yo parce que toyaki pena à l'aise na Matadi kolia komela Pour rien. pour rien Merci beaucoup. kolia komela tozonga pena boye sans kwanga sans nini Oui. ah C'est grave. Et donc, on peut me garder ça, maman, on va faire ma table pour Voilà, mesdames et messieurs, ça devient fini pour aujourd'hui. C'était juste l'entretien avec la star, l'artiste, comédien Eric Kenzo, l'artiste évolue ici à la ville province de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, notre cher beau pays. Hein, comprenez? On était là juste pour s'échanger, parler de l'actualité, parler de lui, parler de ce qui se passe pour le moment. Et voilà, nous sommes là juste pour pas motiver Makambamabe, non. Nous sommes là juste pour récupérer les informations où ils sont un peu brites, les traiter et les diffuser. Voilà pourquoi les artistes Bazaki, Babingaki, caméra et Bionews télévision, c'était bien avec l'émission, avec l'artiste Kenzo et le président Chapelet et les autres, où intervenaient qui n'a pas question, n'a biso pe bango moko ba s'exprimer. Donc biso mitune zaki biso ba propos na bango et ils kota la kaka bango. Voilà. Si Dieu ne revient pas, mesdames et messieurs, on va se retrouver encore dans le prochain numéro, comme d'hab, pour parler encore de d'autres rubriques et j'espère que vous ne serez pas déçus. Je vous invite juste de s'abonner massivement dans notre chaîne YouTube. Là, c'est Bio News Télévision, la télévision autrement. Comprenez, on était là ensemble et il n'y a pas de souci. Derrière la caméra, il est là, Merlin Niwa, comme je disais toujours, courage, courage, courage. Ensemble, nous sommes de cœur avec toi. Donc voilà, Maman Patricia Hassan, depuis quelque part, mes condoléances. Tu dis que Bungisa, de Konabisa Mobile, na famille. Maman Patricia Hassan, nous sommes de cœur avec toi, mes condoléances. Vraiment, nous sommes bien. Caméra et Bionews Télévision, et ça, l'effort d'un Merlin Niwa, Toko Manamatanga.
s'il faut tout ça, la moi vidéo, tout ça là. Maman Patricia Hassan, merci vraiment pour notre soutien, pour notre motivation de part et d'autre. Pour capable aussi dire un grand merci à notre maman, elle s'appelle Arlette Céline Kilolo, Bazarana maman Irène, Bango Basimami, tout ça, les lots pour bien nous et bosso. Merci que les dieux des orphelins vous bénissent et ça va bien, ça va bien. Il dit beaucoup maman, merci vraiment de partout, tout s'appelle sous ma casse ici. Je ne reviens pas comme je venais de le dire. On se retrouve dans le prochain numéro. Bye bye. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.